Boto kwa bino oui elo nako basa susu na sa su priya suka boye banga kana ba priya ka toujours ba priya ye ba priya sila te nga ba priya sila neni nga na zani izini oh la groupe la référence ma pa ya ba jama ba c'est ça nga mutu na bana inusa osantika ka ba inspiration ezoya kaka oya izini groupe la référence ye mo mama pa ya ba jama lo ba koka osanti moi bango ba koka nga ezate nga na koka bango comprendre na koka bango donc koka donc na koka bango tina ti kama misto bana prière ya solo na kotombela botama wa papa lekila solo abotama kana mboka basoko solo mboka wa bangala solo babina kana eteko kota araka eteko kota araka kini boboto boabino osanti kalaka donc esala bien te que moi mutu mo abimi lelo oli a reconnaître que mutu asala idéologie nga a reconnaître te pesa bakanda mo boye babi omoni soki obimi na idéologie ya mutu wana zala barespect ya kopesa ye neti nga nde napesa barespect na bavie na biso baekole babanda bulo liboso na biso neti président Koko Seigneur napesaka ye vraiment barespect ebele parce que bango baza bavie oyo babandi mosala oyo sikoyo lelo te mwa petit mo ati bandundu suki ebele mandefu bizarre ayebi ona nkata mandefu te ayebi obenda sontaibo te mamoko abimi kaka akomoboyanga na loyenge na miso ya bato mpe akomoboya ndenga na loyenge mais conscience neyeba te wana mbiaka moto abanda idéologie comprendre mpo na vanda kimia na ataleka na miso waki zengi do ya monanga yuma neka lokola misanga inosa alobaka yuma na yo kaka ti Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Boutique d'habillement Ephrata Mode Lukombo. Ephrata Mode Lukombo, au numéro 18 rue d'Aver à Lyon. Référence Saxe Gambetta. Numéro de téléphone 07 53 86 56 53, précédé de double 033 à partir de l'étranger. Vente de toutes marques de tenues vestimentaires, chapeau, képi, chemise, veste simple, pantalon, costume, pull, polo, sandales, tout pour l'habillement et la bonne présentation de l'homme digne du 21e siècle. Ça paie comme jamais à la boutique Ephrata Mode Lukombo à Lyon, en France. Des véritables marques d'origine en provenance d'Italie. Commandez dès à présent vos tenues vestimentaires toutes marques certifiées d'origine. Des griffes Yohji Yamamoto, Versace et j'en passe. Dolce Gabbana. Ephrata Mode en Lyon, en France. C'est la grande marque d'habillement signée Ephrata Mode Lukombo. Ephrata Mode Lukombo, toujours à la page, toujours à la mode.
l'année 2022. Et fois ta mort, t'as dit le couple, la bière d'Élix. Edino, yoza fin, mutaleki azate, oza suka, libulu zanga suka, mokako swa, kende, donc yo leki. Edino image, yo na osenga yo, chikote bango. Edino image, banza sango ya Congo. Ozoye, est-ce que ça le cas? Patrick Malovengi, Global Express. Nakutu, bana ya Afrique, esika ya si, bana kutia bilongo na yo, izali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Vous avez un problème, vous avez besoin de biloko. Global Express, izali agence ya si, ba kutia bilongo, ba uzia ngo na assurance nyonso. Bakifunda nyonso na lokeno na Angola. Wapi? Global Express. Batu buzali na Kisasa. So batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana ukuzwa yango na Pusujano numéro 9 na Kasavu. Bana Guinée, bana Mikili, bana Belgique, bana Saint-Etienne, bana France Mobimba. Babi agence ezaka moko. Maman le Global PM Express. Patrick Malovengi. À Air Bouvertine, la chose à l'île de lundi à samedi, de 9h30 à 19h30. Bana bino batu buzali na poto. Oli kutinda biloko ngala na Afrique. Mais oza utuna Global PM Express izaka wapi? Izasika kubunga te. Izabongo na Satorus. So na Satorus, okoti Satorus. Otuni numéro 27, Rue Léon, Bandikou. Wana okumana Global PM Express. Global Express, ils ont aidé la population congolaise pour monter la mission au en France, pour la reçoit la déronation basée à l'étranger, précisément à Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Nous avons toujours team de la police, nous avons fait par conteneur, le fret maritime, nous avons le fret aérien et le team dans l'avion. Le team de la petit colis, la police express, et cela va des jours. Et ce qui est à Wanake, nous avons un service funéraire. Au cas où j'ai pour un décès, vous hésitez tout le monde a mis au fouti à la poto, au salut maramon sur ma kin, la dengue et à biso batapoto, au l'équipe agence, au jus DVD nayo, au monde dengue prestation et les kaki nakin, selon vous nayo. Bandikou, Global PM Express, ils ont agence yasi, va vous faire du logo, mais aussi en assurance nyonso. Pour la biso awa, ils ont rapidité, confiance, non sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Là, si vous avez un logo, c'est on a quelque chose dans le logo. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur votre chaîne préférée Panza Sango Congo. La personne nambote nanga ebele na Edino image. Lelo nazalinga mon côté na plateau na yambi Papa Sango. Bonjour Papa Sango. Oui, bonjour maman journaliste. Nazasusu Papa Sango ya kala obo ebela kinana te. Parce que lelo na bimisi bana ebele bazo sala ki fierté nanga ki sango. Bakuma ko benga nga pap traveling lo. Poso talibano babimi basala fierté oyebi yango moko. Non, ebi ke awa, ebi ka Papa Sango oya lekana sasa sotili. Ndio toyebi akanima so na kati ya capital siko. Yo ebi ke yo bimisi bana nani boki kin aba. Oui, maman journaliste selon la kolobana yo bien sûr que boyebi oya bimi na sensation. Balobi mwana mukie akoki koleka mokolo na mataba mais akokoleka mokolo na bilama me na mataba te. Parce que inda bonwa yebani koyebana eza kondimama te. Koyebana eza kolakisa ke ayebi musala te. Parce que histoire vraie babomba te zana mukie. Ile biko yebana ezali kondimama te. Oui, c'est que yonde ozali yonde bandimi na kati ya capital yonde muto bayebi ke mutabanda idéologie ya koza sango. Oui, eza nga bayebi nga mutu na banda idéologie
eza mama leader na nga part ya bajama moto apesaki nga indusa oyo ya kipapa sango yango omoni nga vraiment na garda vraiment bandi na nga ti na meme on a kisango to beta premier gars epesa makambo na bakino na monde entier premier gars to beta mutalaka bakota na ba chaîne ya YouTube babetaka papa sango yo kosenga mutalaka ne ba découvrir que te papa zolo ba makambo solo parce que na susu sango ti na komi papa so total na ba niveau ya kisango muto aklotira kisango ezaka grade asukaka papa babengaki papa histoire échange ati eza histoire après ongana lubana yo kolanda o association te wana mwana auti bandulu ebi c'est ça auti comment ça ebi auti bandulu na simba non biso te ebi ke yende mutakangi masolo awa na kati ya kapita yende mutonde toza kolanda mikolo parce que yende oyo vraiment a bloqué capital onde to yebi mais koyoka suso epa na oke yende mutobanisaki indusa comment ça maman journaliste elo na bandela o même fois omoni koyebana kokanga kine ya kondima mati koyebana kokanga ti koyebana kokanga kine ya ke oyebi musalati comprendre so tali na bango nyonso bazobimana so tali elate na ngai na bango o senti différent eza nga nalataka chapeau ya kipapi do ya bokonzi osanti bango nyonso bamitupolela sake baza bana mike balanda idéologie na nga papa sango nalandi olobi ke bozali na bokesani mokie parce que yo ozali nde oyo abandaki ndusa yango vraiment olobi ke yo lata différent na bango yango nde omoi ke yo nde oza nde oyo abandaki ndusa vraiment c'est ça omoi tobandi na mission de soto sa prière te po oyebake nga naleki bango kaka na mosala nga nazala na bapriere na nga nasala okoki kosala priere na yo moko baoyo bazolina biso bameka komona ndusa na yo ndenge obandaki mosala ya pape sango oui tokanga miso tobanda priere ya solo na kotombela botama wa papa alekila solo abotamaka na mboka basoko solo mboka wa bangala solo babinaka na eteko kota araka eteko kota araka kindi boboto boabino osanti somoni prière o nasala soki na catholique osanti prière o esalamaka so tali ba oyo nyonso ozokomisake basango bakangi kini baza pa même na prière ata moko koyeba oyo basango basalaka na misa baza nango te osanti kaka bakolisi nde buzoba nde likolo ya buzoba aseke yo ozali na bokesani na bango parce que yo ozali na baidéologie oyo yo moko parce que koleloko azala na ebandeli na oui tokomi nda kochite déjà na kati ya émission na biso ya lelo sans plus tarder na opesa mbote na chef na nga bambote lele edine image bambote na yo yango wana topesi susu mbote na nisha pululu ya yo yango wana nataka mwasi ya pembe mwasi ya oyo toloba ebele te mpo ebe na polémique oui tokozanga susu na parc pavili parce que boy to benga o papa sango oui c'est ça na mérité mo oui olobi ke bazali ko imiter okoyi ko spécial biso ba argument ndenge nini baton bazali ko imiter c'est ça o ngana banazela vraiment ya mwana vraiment ningo tuninga mama journaliste soki otali mwana bozo benga sangwana o association mwana na utaki bandundu aya wana kini ayokutanga dana banda inusa ya kisango wala basena za kisango pona komi pap traveling parce que sotali mwana ne banda la ta sultana no ya pamba azaki na échappe ongana la titi ko mona kaka donc kolo idéologie akotika kaka kolo idéologie ayo landa lisusu ngana elateli ya chapeau akeluka na bizu na wezo ya bizu akekoluka échappe so ya couleur nini mauve so couleur nini ana ache susu na kingo azana chapele te akekoluka su chapele na bwaka nzoto so tali chapele na ya nga o senti ya différent o senti azolanda nga ka partout
et ça linga bien au le ba vient nga fali pour babi koyeba musala et ça la elengi mobo o ba lo baba kopia ka ya malamu c'est ça et ça la fête na nga donc elle a vraiment la sali icône mobo na Congo na ina indusa mobo le lo basango banda sala ba imu te o sentinga na ki mu na kisango to sala ba imu na pesi maman leader na nga pa ya ba diamant ba coup de chapeau vraiment muta pesa nga idéologie qui est tout créé les lois comme ça on a idéologie mais après singa les lopé bana pe babimi pe balandinga ça linga vérité makasi omoni maman leader pa ba diamant lobi mbangu pema ozowela nini nakile bilona hote ya omoni nga nazalanga mbangu te mbangu mba pola ebia pema mali leader na pa ya toujours aibisanga pap traveling tia indu sana si ya omoni mwana na koyiba idéologie na wali seki banu na kesi ma bisinga simanga na samila nzambe na zalaka nzambe c'est ça pas traveling ça va te kio siko to comme d'après ce que na suka nini ko koloba na balandi na biso baza ko na biso na kati na ngonga oui elo na koloba na balandi o balanda biso vraiment na chaîne vraiment pensa sango ya Congo vraiment ba o balandi na passer par là. Oui, na personne ba mbote na grand frère na Desmond Tambo na France parce qu'il y a en France na minute so la niveau vraiment émission à mon vraiment petit frère na ça la vérité vraiment ya Congo c'est ça parce que na ça la vérité ya mboka na biso Congo lelo basango ya ba imu bazaki tenga na imu lelo balandi idéologie na ya même pas ya wa pesanga makambo au senti na pesi sous ma Claudia no mukoko ba mbote belé na Paris na pesi sous titina au mukoko dans famille au mukoko nyonso vraiment so bazili ba kwa kolanda émission vraiment na pesi bango ba boto kwa bino oui elo nako ba sa susu na sa su prière suka boye banga kana ba prière ka toujours ba prière ye ba prière sila te no ba prière sila neni ngana zani izini oh la groupe la référence ma pa ya ba diamant ba c'est ça nga mutu na bana inusa osantika ka ba inspiration zoya kaka oya izini groupe la référence ye mo mama pa ba diamant ba koka o santi moi bango ba koka nga ezate nga na koka bango on prend na koka bango donc koka donc na koka bango tina ti mais obosa ko pesa mtu mombote bobo cheka bobo cheka oui bobo cheka ba mote belé vraiment yo ka souprière obosa ko pesa mbote oui na bosa na talaka dans et ça là bien te que moi mutu mo abimi les lois on les reconnaître que mutu ça la idéologie là à reconnaître te pesa bakanda mo boy babi omoni soki obimi na idéologie ya mutu na zala ba respect ya ko pesa neti ngane na pesa ba respect na ba vie na biso ba ikono ba bimi ba banda bulo liboso na biso neti ba président Koko Seigneur na pesa ka vraiment ba respect belé parce que bango baza ba vieux ba bandi musala o siko lelo te moi petit moi ti bandu nusuke belé manefu bizarre aibo na kata manefu te aibo benda sonta ibote maman ko abimi kaka akomo boyanga na loyenge na miso batu pe akomo boyanga na loyenge mais conscience ne yebate wana mbiaka mutabanda idéologie on prend pour na vanda kimia na ataleka na miso wa kizengi do ya monanga yuma neka lokola misanga innocent lo baka yuma na yo kaka sango déjà te oki o lebi ya ebele to comme déjà presque na suka ya émission na biso sans plus tarder oui to kanga miso to sa prière suka poto kabona ya bon tema journaliste oui Edino yoza fin utaleki azate oza suka libulu ezanga suka mokako swa kende donc yo leki Edino image elona osenga yo chikote bango